Oyebi lelo, so nayebi soki théâtre ekabwani, ekabwani mpo na Lemba, je ne sais pas. Nde mobikisa démarre oyo atomboki mabe. Et puis et je te dis, le scénario oyo esalami, je ne comprends rien. La personne a filmé qui te comprendre pays te travail nini. Bolingo expliquer nga travail, quel travail? Nde ba incarné pesa. Quelle incarnation? Bapesanga définition incarnation. Quelle incarnation? Balingi moto ako asurjouer le président Héritier Wata Gogan. Le 25 décembre tokobuka Martyr. Nazoyebisa bino, tokobuka Martyr, je vous jure. Bata travail. Quel travail? Quel travail, papa? Oyo leso omoni bato mosusu baosala makambo, baosala makambo mpona baolingaka badimine bana Lemba. Kozala leader eza teke kaka posa yango te. Or le contraire des choses, kozala leader oza mowumbu ya bato, mpo bana wana baza na yo, il faut bazala l'aise. Nzonzingi oyo président Modero abenga ngai eza kala. Lelo nabeta banzonzingi ya nga moko, babenga nga. Tala, nakozala banzonzingi oyo boluka esika nazala wana te, me natourna nga mo mpe nazwaka cope. Leki mosusu aomange mokolo mpo mosusu aza na succès, leki mosusu aomange mokolo mpo aza ya mbongo koleka yaya leleki mosusu. Donc c'est vrai, bato bakota makambo oyo te. Me bato bakoti. Etali kaka bango. Moni omoni na minute ono ya boye, so naza pour mon frère Hans Luzolo na mon frère la Duchesse. Jour oyo bakoyokana malamu mpena nde bakoyokana, bakomi bazomba mpo bango bayebani avant biso. Na joue déjà pas la patronne, na joue déjà pas Bellevie, na joue pièce moko boye ezalaka ya batribu ebele ebele ebele. Na joue, abenganga na joue. Bosabone mpe na chaîne na biso oyo. Demel. Demel TV Original. De Banza London TV avec De Bruno Original. Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous sur la chaîne. Que la lumière soit et la lumière fut. Voilà, grâce à la lumière, nde esalaka ke ngai na bino tomonana. Bino bato bozolandanga partout dans le monde, na profiter en ce moment na émission ya mokolo napesa bino mbote partout bokozwa libaku nde tolobaka na lingala ya kolanda entretien ya mokolo lelo. Je suis pas seul na plateau na ngai, naza na artiste comédien doué de son talent, président ya groupe na ye. Na kati ya entretien ya mokolo tokobeta masolo ya groupe na ye oyo azalaki ancien na kati ya groupe ya président Modero. Ye nani? Ya Tuke Lomboto oyo na recevoir na mokolo lelo. Nafe nayebi ke yo filmaka kaka kitoko, qualité. C'est ça même moko alinga na yo fongola bato bazolandanga partout dans le monde na ti bamona ya Tuke na recevoir na mokolo lelo. Bonjour et bienvenue. Bonjour, merci Azer. Boni santé, boulot ekendeni? Ouais, Nzambe azobatela, eke malembe malembe. Malembe malembe, tozobika kaka. Maintenant là, tobeta lisolo ya Tuke. Nayokaki déjà groupe donc déjà. Ouais, Ciel Bleu déjà en marche. Ciel Bleu. Ciel Bleu. Ciel Bleu. Ah, déjà en marche. Donc moto akanga biso aza te, mauvais pasika. Donc ntango Nzambe afungoli, moto mokili akokanga te. Ciel Bleu, le roi parti politique, pourquoi Ciel Bleu? Like, non, Ciel Bleu, omoni soki otali atmosphère, otali likolo, omoni ke le ciel est tout en bleu, ce qui veut dire il y a pas de pluie, atmosphère eza kitoko, comprends? Surtout soki toza na ntango ya saison de pluie, so omoni ciel eza bleu, olobaki na malaise mpo mbula eza te, mvula eza te, nyonso ezaka kitoko, obiki kosepela malgré mosusu météo ebesaki oke mbula ekobeta, mvula ekosala boye, motala likolo bleu, obe ah non, météo ekosi biso. Ciel bleu, atmosphère kitoko. Donc groupe no mpenza kitoko. Kitoko. Recrutement déjà ozwi déjà bandeko ko encadrer? En fait, nabenga bana te mpo bango nyonso balingaka babenga bango bana te, bandeko ko encadrer. Ouais, bazalaka bana te, bazalaka bandeko ya ko encadrer. Nanu mpena nasali recrutement te na écran, mais nasala recrutement de bouche à l'oreille. Ah. Ouais, nasala recrutement bato bagroupe mosusu, bandeko bagroupe mosusu. Non, so oye na groupe na ngai, okuta motu artiste moko te. Bango tu bauti bandako. Non, bajoua te. Non, bajoua te, non, forme bango. Oui, parce que kosala 21 ans pembeni ya le seigneur Modero Totokani eza blague te. Ce qui veut dire que tant tolobi Académie des stars, c'est que tozali na école ya bastar, esika baoforme bastar. Siko pourquoi pas nga na forme? Comprends? Naboyi kokomaka ke oh non, le marquis d'Académie des Stars, po bakoma te ciel bleu. Ndenge ezala mpe idée ya bien. Non. Elakisaki auti na Académie des Stars. Non, nakoyiba nkombo wana te. Ngai komona nga boye eza Académie des Stars jusqu'au jour d'aujourd'hui, nazala wana. Oh. Ah ben oui. Alors motivation nini esalaki osala groupe? Motivation esali ke nasala groupe eza ke nakomi, namoni ke nakomi Okomi mpe wapi? Yo kaka si te. Tokende. Nakomi mpe na niveau ete napesa papa na nga bakoko. Moi soki okoli na palais, okomi na age moko ke baota mpe na age ya baresponsable, age oyo mpena azera kozwa mpe mwasi azemisi mpe eyarrivaka ti ovandi nga nano. Papa alobi e yango oyo boni ti lelo nga kutu nazokufa boye, nazomona bakoko te. Ozo comprendre? Souvent natali na na age oyo nakomi nango ya théâtre, 21 ans oyo, ah te, il faut nabota, napesa cabaret Monseigneur bakoko. Nayebisi papa: bon, nga namoni nakomi age na ngai epusani, nakomi mokolo, nakende kozwa ndako na nga, nasala yanga mpe foyer, nabala mwasi, nabota, napesa yo bakoko. Mais yo okezwa ndako na koma, yo okezwa ndako nini? Oliaka fufu na ndako ya baboti, oza kaka kuna. Eh, bato misusu bakokanisa eza kintsudi to te. Kintsudi te, eza nini, bobenga yango nini? Ah, bilo mwa ya famille, eh? Balien. Balien familial. Eh, bakasi eza lien familial, or ya ndenge nasonga na tata na nga. Bozala bongo? Oui. Donc baprésident Modero nde baprésident Gesho nde bakenda, bazongaka kaka, baza na kati ya groupe. Qui vous a dit que Gesho akenda libela? Non, asala groupe na ye. Oh. Ça veut dire que Pas aka comme, pas comme, korépéter pas te. comme les autres, pas comme les autres, eza bakoko ya Modero. Bakoko ya Modero, mais pas comme les autres ya président Gesho, ayaka korépéter te. Te, président Gesho ye mo abetaka tour na Académie de Te, Star. arépétaka te. Apesaka mpe rep. Yo kutu olobi arépéta te, apesaka kutu rep. Apesaka ntango mosusu aye amoni bakonzi ya groupe Eh. ya Académie des Stars. Eh. Non, bakomi te. Non, wana te, rien. Moto nyonso aza na Académie des Stars oyo aopesa répétition, ce qui veut dire que Seigneur apesi ye confiance, apesa bana bamatière oyo apesaki ye. Donc eza kaka question akomi ye mo atali kaka lelo na ye ndako na ngai, natala bandeko na ngai, baleki na nga oyo natika, akokotisa mpe instruction na kati ti akoloba mpe désormais lelo moto akotaka 18 heures te. Ezalaka bongo te. Mais Il n'est pas dit soki obimi ke papa a rejeté yo, komi mwana libanda. Non, ozaka mwana ndako. Soki oza yaya mpe ozaka yaya yango, mona ozongi na ndako, baleki babi: oh, yaya ye. Eh, mama azoba nafuna bino, baya na bino, yaya ye nini obasa yo mbala. So okoti ere oyo nakobeta yo. Yaya otya lwamba, avandaka wana te. Ezalaka bongo te. Ezala nango. Eh, kasi mponi tolinga tolongola wana théâtre. Mais ya yango fo aza exemplaire, fo ya moko autoritaire, mpo ata aza te, présence te, soki aye, baleki balenga. Ben oui. Déjà bongo. Ebongo quelque chose autoritaire te, bonga na autoritaire te. Biso tout oyo toza na Académie des Stars tozalaka autoritaire. Eh. Alors kuna na Académie des Stars ozalaki chef? Nazalaka ti lelo, nazalaki te. Ti lelo oza chef? Nayebisa yo, naza cordon ya Académie des Stars, naza président ya Académie des Stars. Président Naza répétition. Naza président ya groupe Académie des Stars, naza coordonnateur ya groupe Académie des Stars, naza chef de discipline ya groupe Académie des Stars de Monseigneur Modero Totokani. Mais bela bagrade, batitre wana ozalaki nango, alors pourquoi? Nazalaki nango te, naza nango. Bon, nyonso monango mpo wani. Voilà, oza nango. Eh. Pourquoi sikoyo yo moko obi non, nasala mpe ya ngambo? Omoni kosala déjà yo moko, ça veut dire que ngambo nalingi, nalingi mpe signature ezala ya ngambo. Ben oui. Kuna na age oyo non, kuna moko fine ezalaki se ekoti mwa 50, yo zwi mwa 10, Eh, président zwi 40. Kofina na ndenge nini? Kofina ezalaka te. Par rapport à bacachet. Est ce que papa na bana baliaka ndenge moko? Papa atika mbongo na ndako, aliaka ndenge moko na bana ndako? Adefaku bana balia mingi koleka papa. Ben, mingi mingi papa nde aliaka ebele. E mosusu batikeli ebele po ayebi ke bana mpe baza lisusu so na yo kolia. Ata baliaki, bana bakoya kaka bakolia, tu vois? Donc tocompare makambo wana te, makambo mbongo boye boye boye, non. Ye aza la tête qui chapeaute, tu vois? Okose compare na ye comment? Et puis ngai nasali groupe te mpo nake mbongo moke, non. So nasali ya groupe mpo na mbongo moke, na ngai nazala na Académie de Star te, na ngai mpenza nalongwa. Mais ntango navandi wana, ce qui veut dire nasengi papa nzela, papa nga na posa. Osalaki lettre okoteli président Modero? Non, nasalaki lettre te, nakendaki Sonné, verbalement. vers papa verbalement. Nayebisi ke papa, J'ai emblème mpona boyo oyokaka mpa bato mpo ekomaki dia na matoi ya bato ayokaki yango. Non, obi oyebi balobaka les murs ont des oreilles. Ntango balobaka les murs ont des oreilles, neti portail oyo ana matoi te, mais il y a des gens derrière la portail baoyoka mamo tooloba, bakotransmettre yango epa ya bato. Ciel bleu msu, ntango na obule na créer yango, soki na raisonne bien, nazali msu na deux personnes, moko to motu moko boye aza en dehors ya Académie des Stars, on comprend. Mais est arrivé que pour alerte générale esalami na mboka. Discours nini balotambola mpa bato wana mpo ozwa likanisi? Discours na ngai eza ke nakoli. Okoli. Nakoli. Omoni lelo, soki papa azwi cope te, nga mpe nazwa cope te, nakolia te. Na sens wana yo. Donc papa soki azwi cope te, so papa azwi te, bino bolia te. Tolia te. Tozali noko bafainéant, ozo comprendre? Ocomprendre ngai esika naza sikoyo awa, esika naza naotake, naza na bana. Oza mpe na posa bengo président? Voilà te, posa wana te, posa wana te. Posa ya kiprésident ezalazala kobenganga président. Oh, bachef babi, on n'est pas né chef, mais on le devient. Babotamaka chef te, bakomaka nde chef. Partout na leka, nazalaka kaka chef. Président eza ya lelo te, comprend? Ngai nazwa nomination ya empereur na Dubai. Awa na Kinshasa banome nga empereur, me ngai na Dubai, comprend? Ntango nazongi Kinshasa, na honore yango, na valorize yango, ozo comprendre? Kozala leader eza teke kaka posa yango te. Or le contraire des choses, kozala leader oza mowumbu ya bato, mpo bana wana baza na yo, il faut bazala l'aise. Ya théâtre ebeba, ekoma baoyo nyonso boya na nsima na bilanga. Non, il faut to onyonga bango. Non, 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 il faut to redémarrer monde. O punition kaka na de kaza sucré. Non. O avoza rôle leka na kuna na etumbelo. Azer Wenge, Wenge elobaki eye koredémarrer monde. Fally Ipupa bi aye kobungisa, azosala so nini yango alobaki wana Ipupa, Mobutu. So ngai nakoloba balangage wana te. Ngai naye kaka naosala en sorte ke bato bacomprendre nini oyo toosala, parce que lelo misusu baloba amonanaka te. Oui, effectivement, naomonana te na bato oyo esika balingi namonana wana, naomonana te, mais nazomonana na ngai ye so baluki nga, bamona nga. Mpe oza trop, oza rare na banzonzing. Banzonzing na pisi mingi otunaka oyo ya so tomoni ka président Modero, tomoni. Te, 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 te. Banzonzingi oyo président Modero abenga ngai eza kala. Lelo nabeta banzonzingi ya nga moko, babenga nga. Tala, nakozala banzonzingi oyo boluka esika nazala wana te, mais natourna nga mo mpe nazwaka cope. Je vis mabe moko nde so nazwa cope te. Ah, so bato bazalaka mposa bamona nga kaka partout esika baolinga nazala wana. Or esika baolinga nazala wana, naza mpe na problème na bango te, oza comprendre? Eza kaka ke barôle, écriture, rôle oyo bamoni ye nano yanga ekomi te. Jour ekoma, babengaka. Soki rôle nanga eza, jour ekoma, obengaka na kojouer. Oh, mais c'est ça, jour bakobake, ah, rôle esengaka kaka lomboto kaka empereur ye ifo azala. Oh, est ce que naoboya? Bakobenga, bamona telefone ya kojouer ya rapide. Ezalaki na minute oyo nanu rôle nanga ekomi te, comprendre? Casting baosala nanu, temps nanga ekomi te. Donc yango mpe nasala, nasala oyo yanga ti jour rôle nanga ekokoma. Nde babela. Nde bato balobaka wana bamonanga, ah, enfin akoti, nakoti. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup pour la réponse. Sagement répondre, très sage. Je suis sûr que bah, tout va comprendre par rapport à la réponse là. C'était quoi? Bon, organiser événement. Ils dans l'Alliance Franco. Tomoni nde bosali carnaval, botamboli. Bato ya basombi babillet. Mais ah, naza na mposa tosolola yango nanu, ozala verdict na bato baolanda biso. Problème ya liboso oyo nayokaki, nazwaki information na source moko eza vrai, balobi Source eza vrai. Source eza vrai par rapport ya ndenge babillet ezalamaki. Babillet etekami, ekomi na tour ya mbongo. Président Modero na qui, le président qui encore, vieux Tito, bayokani te mpo na mbongo. Ça fait que question na molai, ça fait que Vas-y. ça fait que discussion wana basali bilili ezali, basali discussion ya moda, tomoki kana abeti table, akei. Tito mpe atomboki, akei, botikali siko entre bino. Aida azalaki wana, yo moko ozalaki wana, mobikisi azalaki wana, bandeko mosusu bazalaki wana. Oyo naseka kaka esisa, oseka te. Ozalaki wana, esali ke yo olingi odefendre mpe papa. Ah. Bakoloba na ya mode bongo te, manes mpe azalaki wana. Oh. Ale totaka, mobikisi atelemeli yo te, ezalaka bongo te. Yebisi, oh. Ngai nazoloba, yo ozoloba. Mobikisi atelemeli yo ntina suka. Oh. Okomi ntina na place okatanaka mote, ekomi na suka, obetaka mobikisi. Mobikisi mpe atelemi abi, obeta ye te. Obi question otuna bala, tobandaki émission et puis avant obanda, avant obanda, obi ozwi yango na source moko vrai. Vrai, eza fiable. Ouais, fiable lisusu, obakisi fiable. Ouais. En fait, merci pour la question. Non, répondre nazala pembe. Eza pembe. Obomi ngai. Te. Eloko wana. Toboyela biso lokuta, po bino kozala bosali makambo yango, bomoni bafilmaki ntango boyela te, bochange langage. Oyo ezalaki base, eza base. Non, toza famille, toza famille. Na balobi na famille, le linge sale se lave en famille. Singa famille ekoki kobendana, mikatanaka te. Comprend? Eloko wana omona yango, eza nango eloko te, eya mpe eloko bato baoloba te, eza mpe makambo ya mbongo mpe te, parce que makambo wana eleka kutu avant spectacle. Oh. Oh. Ezalaki après spectacle. Non, soki otali na bachaîne ya bato misusu, eza kutu avant spectacle. Ezalaki un certain mercredi comme ça, un certain mercredi, parce que biso toza na spectacle, eza le 28. Mercredi ezalaki ba le 24, ba le 25 comme ça, ba le 23 comme ça, biloko mwa bongo. Ça n'a rien à voir na makambo ya mbongo. Ya modasi nini mpo bokoma ntina niveau wana? Non, tu vois, eloko wana oyo omoni wana eza scène. Ah, poisson d'avril. Poisson d'avril te, biso poisson d'avril. Poisson d'avril. Eza scène. Nous sommes des comédiens, nous sommes des artistes comédiens. Jour. Nous sommes des acteurs. Osola na bafani na bino, okommettre erreur, oreconnaître yango mpo oza vrai na bango: nasalaki boye, nasalaki boye. Nga azalaka pembe, nga mpe nazalaka pembe. Elobi nango Géri Matondo que je salue. Nazalaka pembe. Yo so oyoka nga nazwa problème na comédie moko te. Mais likambo mpo koma mibale, misato, ebandaka na moko ti wana liboso ebandi. Yango nayebisi yo, na pembe, naza franc epa na yo. Ezalaki ka scénario. Bobikisa telemi. Ezalaki scénario. Même si momo tosimba na nzoto, ndenge azalaka scénario. Deuxième tableau nango elandaki, ezalaki tableau yani? Si ezalaki scénario, deuxième tableau ezalaki yani? Ezali scénario moko, tableau molai. Omoni, omoni sikoyo kote nakangi yo. Ezali tableau moko molai, ezali tableau moko molai. Tosala tableau ezala ba 20 minutes. Ekota na film nini? Eza na film nini to eza na gag nini? Biso toza sikoyo na YouTube. Moni mosala tosala oyo, mosala tosalaka ya théâtre, biso toza basé na improvisation. Nous improvisons. Certes. Tu vois, donc tant ovandi to réfléchir qu'est-ce que nous devons faire pour alerter les gens, bon, nous improvisons. L'improvisation ebandi wana, tolali wana, l'improvisation ebandi epai ya monseigneur. Natali baeta, bato nyonso bazalaki. C'est ça, ce qui fait un acteur, akoti na rôle. Sikoyo suite nango eza plutôt? Suite nango eza te. C'était dit que ezalaki scénario. Scénario eza na chaîne nini? Toke eluka yango. Je ne sais pas, moi je ne sais pas. Nde mobikisa démarre oyo atomboki mabe. Et puis je te dis, le scénario oyo esalami, je ne comprends rien. La personne a filmé qui te comprendre pays te, mais eza scénario. Moni sikoyo. Eza scénario. Po naoki fo ezalaki balolo, balobi botika kofilme mpo bakopublier bino, botika kodiscuter mpo bakopublier bino. Non. Ezalaki na fomo bando bima wana. Papa, eza kanga makambo na biso, eza scénario. Mpo bopanga dala mobikisi, tobikisa bio, eza Mobikisi, mobikisi c'est mon ami, c'est mon frère depuis Matete na Kunda. Tu comprends? Ah, j'ai un petit nom. Oui, on comprend. Donc otala ke oyo tokobebana te, oyo tokobebana te, oyo tokobebana te. Mais ça ake mabe na mosala. Ndenge tokendaki wana, tozalaki wana biso nyonso. Eloko ezalaki mpa biso eza nini? Ya mode monseigneur akokendanga mabe. Mais naoyeba ndenge na osolo na yaya na papa, naluka nasolo na papa mpo natuka ye te, mpo nayokisa mpe mpasi te. Mais naolinga oyebisika papa eloko osalaki esalaki nga mwana no mpasi, toleki no mpasi. En tout cas, papa na nga mbala acomprendre. Mais so na ya mode toza wana, toke mabe, bato bacomprendre te ke peut-être ya mode abandaki, bamonaka ngai nde leki impoli. Eza du même de même na baoyo misusu baza baleki na biso na mosala to na baage. Donc akoki koya e mosusu, soki aye mabe, peut-être yo nde yayo obandaki. Soki mpe leki aye mabe, peut-être ye moko abandaki na kisone, peut-être bandenge moko boye. Mais sikoyo yo osala nini? Faut calmer terrain. Biso tobaka mingi terme mona baka tala terrain, terrain eza glissante, keba yaya baokende. Reverse sikoyo makambo wana eza nini? Scénario. Scénario, scénario, recréer scénario. Scénario écrit par batete nyonso ezalaki wana. Parce que président Modero azalaki te. Azalaki. Azalaki te. Azalaki. Ye akendaki na kanda. Oh. Akendaki na kanda, vetito akendaki na kanda. Scénario, je te jure. Ah, bato baboma biso, bato bino basepela na bino. Nous sommes des acteurs. Okosa bango kaka boye. Nakosi mutu te, nous sommes des acteurs ya scénario, ouais. Bon, déjà toenterre yango, mais tosolola sikoyo cette fois-ci. Nalingi osolola na bato baolanda biso. Baquestion na otuna yo, baréponse na yo ezala vrai, et puis ozala ni contre ni pour. Naza pembe pembe. Et puis ntango ozoloba, bamona ke tokutani na moko ya bapersonnel ya société moko quelconque. Siko aza koexpliquer biso malade eza na kati ya société na bango. Ah bon? Bon, si s'agit ozala pembe, nazala pembe. Si s'agit nazala mauve, nazala mauve. Te, ezala pembe, mauve ndenge mauve ya lokuta te. Te, makambo biso olobi, baquestion olobi wana, ndenge okotela wana, so naza pembe, nazala pembe, soki mauve, mauve. Merci beaucoup. Bon, to continuer. Est ce que c'est vrai na niveau na corporation na bino, yo mpe dosala constat wana qu'impolitesse ya makasi, insécurité ya makasi? Vrai. Osala yango, oconstate yango ndenge nini? Ah, heure nyonso ti maître fois eza bato mosusu bamaka bato facilement. Baleki bamanke mikolo. Oui, facilement. Leki mosusu aomake mokolo mpo mosusu aza na succès, leki mosusu aomake mokolo mpo aza ya mbongo koleka yaya, leki mosusu. Donc c'est vrai, c'est vrai, pembe, ouais. Nalobaki faut tosolola yango par rapport ya sortie médiatique ya mama Kalunga oyo asalaki. Alobi mwana asaka na ye. Si, où est le mal? Si question neyelaki yo, petit na biso ya mobali ya liboso, komo ezala nani? Bonheur. Bonheur, Bonheur akokana na mama Kalunga. Si question neyelaki yo, Oh, réponse où, ndenge où est le ezala? mal? Kalunga, c'est sa, c'est sa tante, sa tante, non? Tata mwasi na ye. Où est le mal? Comment ocalculaki réponse ya Hans ntango bayebisaki? Non, nakalkulaki te, nakalkulaki te. Donc eza ke na makambo wana nyonso naoyeba te ebandeli mpe na suka nango, nayebi yango te. Nayoki kaka ke eyindi, esali boye, esali boye, esali boye. Nakozala ni pour ni contre. Conseil oyo ngai nakopesa kaka ke ezalaki ke eza, c'est entre la famille oyo bato bazoluka ke bakata singa wana, ekatanaka pour du bon. Baosala mabe, biso moko te. Eza nini? Ngai nakobebana na, prenons l'exemple mayonnaise, nabebe na mayonnaise. Bato oyo baza wana bamoni tuki abebe na mayonnaise. Ole bosalake ngai ye mayonnaise, tosangana, toyokana bongo. Bosalake te, il faut dislocation ya makasi ekota. Soki nga mpe na mayele te, nalandi bino. Oh, mayonnaise, c'est mon frère. C'est un peu ça. Donc bato bakota makambo oyo te. Mais bato bakoti. Etali kaka bango. Moni omoni na minute oyo ya boye, so naza pour mon frère Hans Luzolo na mon frère la Duchesse, jour oyo bakoyokana malamu mpena nde bakoyokana, bakomi bazomba mpo bango bayebani avant biso. Babanda mpe banzonzi na bango, bayebani mpena bapoint faible na bango, babiloko na bango bayebani. So ngai nakotika mpo na motu moko ta bango bayokana, ngai na soni oyo apusa mpena boyo okotela Kalunga. Mais Kalunga abwaki, okota makambo ya yo. Eloko obanga nde yango wana. Tobanga te. Yoka, yoka, okote makambo ya yo. Or, en vrai dire, kozala mokolo na théâtre e mosusu eza bato mosusu baa na succès na mokolo na bango na age ya théâtre, na age ya théâtre. Nayebi teke na age ya age, na age ya théâtre. Mosusu mpe bato mosusu basala succès mpe na age ya normal mpe na mokolo na bango, mais je dois réagir lokola mokolo. Namipesi nkombo Wendo mpo na nini? Je suis Wendo ya bacomédien parce que nao réfléchir bafutilité, makambo badésart oyo, j'en fais pas partie na makambo wana et na préféré akose taire na makambo oyo nyonso eleka. Nazala bouche bée. Je suis pour Anse Luzolo, je suis pour Mama Kalunga, je suis pour la Duchesse, je suis pour Mama Epela. Naza ni pour ni contre. Ntango oza mpona bango, soki baguerre oyo ti ezoleka na terrain lelo, ekomi Mama Epela, ekoti Mama Epela moto amema mbasu na théâtre. Ah, non, non. Wana Anse na la Duchesse, moto amemaki lesbienne na théâtre, moto amema bakisi na théâtre, na baplace mosusu bakosimba te, ekomi batouche yango. Ntango oza pour bango nyonso, c'est que oza koencourage ndenge terrain eza mabe boye. Oh, koencourage ndenge nini? Nde terrain eza mabe boye. Non, na encourage le mal te, baencourageaka le mal te. Ezaka koyebisa bango bobongisa. Koteli malade ezali, batraite malade. Naza docteur te mpona traiter malade wana oyo bango tozomona bato baobela. Naza expert te na matière wana. Ngai naza expert na ciel bleu. Tunanga makambo ya ciel bleu. Bana oyo nazwi baza bana ndako, na osouffrir ndenge nini koapprendre bango théâtre, mpo na nini ngai mikolo na limwe. Tunanga makambo na nga, kotunanga makambo mosusu te. Yanga mpe natuna te, mpo na nini mpe natuna yanga? Oh, ya yo otunanga ndenge nini? Nga mpe natuna yanga. Journaliste otanga makambo no yo tuna banati lokole, bamati Kasongo. Nga mpe ansa baki otanga place, place ya pasi, moto abimisanga aza te. Po omakaki ye, peut-être omakaki ye yango otia place. Namanke? Nayebi te, yo moto olobi te, po moto alobaka motu te, po il faut omanke tosala eloko moko nde bakangisi yo. Mais à l'heure où vont les choses, nde nazomona, c'est comme si théâtre yango oyo ekabwana. Ekoma déjà moto na moto. Théâtre eza ekabwana. Ekabwana déjà. Makambo olobaka, ekabwana ndeni? Ekabwana ndeni? Bato na bato baza na ka na bango. Oyo kuna aza na ka na ye, oyo aza na ka na ye, oyo aza na ka na ye, oyo aza bato na ye, oyo aza bato na ye. Théâtre ese ekabwana, qu'on se voile pas la face. Oh, qu'on se voile pas la face. Olingo kabona lelo. Neti kano eza kaka bato. Ciel bleu. Ya ngai. Yanga miyobi deja ekabwana. Ciel bleu. Ekabwana ndeni? Nga na ka ciel bleu, na ka Académie des Stars de Modero Totokani. Tala ka na nga. Ka na nga yango wana. Phénomène ya poison ekoti makasi ko. Nayebi ko makambo ya poison te. Ngoko tianga poison sikoyo, nakufa te mpo nanu natiela motu poison te. Moi bato okoma mbaso esui ye poison se eyepa mekanga motu yango ezwaki ye. Tikanga. Donc Kalunga emeka na poison yango ezwa ye. Nalobi na ngai komona poison yango ezwa ye. Makambo wana te. Natangi kutu bakomba bamikolo na ngai te, pardon. Natangi ni ya Joli ni ya Charlie. Napesi yoka exemple. Ndeni lo moko beme oleki o likolo likolo. Nini wana? Théâtre ekabwana ndenge? Ekabwana kala déjà, papa. Naexplike yo ndenge nini? Explike nde bato. Yo oyebaka ke théâtre se ekabwana kala, c'est fini. Moto na moto akomotala ke neti na minute oyo baresponsable bazalaki Charlie Nongi aotala e faut badegause bamata na palais mare badame, ocomprend? Sikoyo eza wanga ti fo natala oyo yanga bana, nakomotala makambo ya bato misusu. Tika to évolue, natala babene na nga, babonheur, baelior, bagendrine, natala bana na nga baévolue elenge na bando kosokipe na makambo mosusu. Est ce que remède eza te ezongisa yango to mwa likanisi bosangana? Wana il faut toluka bamikolo bave masumu ndenge tobateyaki biso mokolo wana, tolingana ya solo na cité de la cité de paix, na première rue. Tokóma biso nyonso tozalaki bacommune, nyonso tozalaki bana obera je t'aime, je t'aime. Il faut tolingana ya solo, c'est un peu ça. Devoir wana eza sikoyo ya président ya ANTPC, président na biso na baprésident na biso ya bamouvement, bapapa na biso. Donc balakisa biso bolingo moko boye, biso mpe bana tozwa, topesa mpe na bana oyo toboti. Donc c'est un peu ça. Mais kopesa mpe likanisi? Non. Epa président Modero obanda entre bino na Lemba, ata na Lemba mpe ya bozaka. Non, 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 Lemba toza mutu na yo osakalaka na Lemba. Papa, ozosaka na Lemba. Lemba, papa, biso tozalaka manière biso à la manière lembatek. Oyo leso omoni bato mosusu baosala makambo, baosala makambo mpona baolingaka badimine bana Lemba, baosango bana Lemba mpe bazwaka bakalelaka biso. Mais langage wana nakoki mpe pa président Modero, natuna ye banani ayobata kuna. Tokotanga te, tokotanga te. Oyebi lelo so nayebi soki théâtre ekabwani, ekabwani mpo na Lemba. Oh. Baketo mpo na bana Lemba, keto ekota trop. Ekoma bana Lemba mpe banda kozwa ya bango ti biso mpe tozwi to bakaboli keto wana. Yango omoni biso na Lemba, towana biso ini yoka. So obengi moto na biso moko ake kotourner pano nde olingi Lemba, oyebisa biso moto alemba ye wana. Oh te, mpo na Lemba ebengaka baacteur nyonso ya bacommune nyonso. Bakojouer. Bayaka kojouer na Lemba jusqu'au jour d'aujourd'hui. Mais bino nde babengaka bino nyonso te, batria. Allez-y comprendre. So otuni bango te, je na ye je. Non, par rapport à travail, bata travail ya. Quel travail? Quel travail, papa? Travail ni yo ni yo oloba na papa. Est ce que nous ne travaillons pas bien? Banda to banda carrière ya théâtre, totravaillaka mabe ti lelo. Amélioration ezalaka te. Bato babengaka biso bafilm, bango bamonaka biso, tozalaka, babengaka biso mpo toyebi kojouer te to toyebi kojouer. Oh, quel travail, papa? Bolingi bobisa batruc. Travail nini? Travail nini bolingi boexpliquer nga? Travail, quel travail? Nde baincarne pesa. Quelle incarnation? Bapesanga définition incarnation. Quelle incarnation? Balingi moto ako asurjouer. Oh papa, totikako. Soki moto ayebi ojouer te, po ane babengeli banzonzi mosusu. Soki moto ayebi ojouer te, avant na parle même ni bagag ni bafilm, bomonaki ya moko moko ajouer te. Comprend esaki oh, ayebi mpena ojouer te. Mais ntango bino bobenga ye te po ayebi ojouer te, bamoni kote mosusu seke ayebi ojouer. Eh ben oui, totika kose voiler baface. Oh. Relation oyo ozala nango na bandeko mosusu? Tout le monde, toza na bango bien. Tout le monde, je dis, na bana mike na mikolo, tout le monde, nazala bango en merveille, en merveille. Basila. Oh, ya na nga ya Sila Bisalo, ya na nga mo ya Sila Bisalo, ya na nga. Mais namona Pierre nao te na nini ya Bellevue. Non, na joué déjà pas la patronne, na joué déjà pas Bellevue, na joué pièce moko boye ezalaka ya batribu ebele ebele ebele. Na joué, abenganga na joué. Na joué Black Line, c'est ma sœur. Peshanga mupesha, basœur na nga. Entre ben, Black Line, Sila na Bellevue, nani mpenza botisala ne? Bango nyonso basœur na nga, tosola bien. Oso obengi mpenza, oza problème mbala? Tosolaka bien. Problème nasengaka nde te. Nga asengaka te. Mabe na nga nde yango. Assiste oso okutani na problème? Te, nasengaka te. So mpe na nga problème na nga, nabombaka yango. Nasengaka te, mais baza basœur na nga bango nyonso. Mais oyebi Jérémy Chabani? Petit frère, leki na ngai. Donc Exaucé Kiala, Jérémy Chabani wana bato na nga, nayebi bango, nayebi bango wana bastar. Mama na ngai, mama na ngai ayebi bango. Peut-être ayebi ye te, c'est sûr. Eza ye, cela n'engage que lui. Cela n'engage que lui. Mama na ngai, batianga na YouTube, nayebi ete ndeni. Bon, merci beaucoup. Tokotomi kochute nango moko na suka. Lelo mosala na bino ezomarche ndenge ezomarche, malgré bino nyonso boza même discours, bahypocrite baza ebele, olinganaka te boye na boye. Mais ata motu moko te déjà aloba bahypocrite aza mopanzi oyo mpo asalaka boye, boloba. Toya te. Oyebi, na monde na biso ekomi nini? Tokoma mona YouTube lokola eza place moko compte à rendre na bato. Soki neti naza boye na bino ke ah, kolingana eza esu te, hypocrisie eza. So nayebi moko na otange te na télévision, na otange te na otsola no na kuzu ti. Parce yo ntango okotanga na télévision, etalika yo sela na ngai sike mponga na osole na télévision te. Tu vois, tokoki jamais koleka na etando eke mpona kobimisa mabe ya moninga, kosuire moninga, kodénigrer moninga. Or nous oublions que la crédibilité, basomba yango te. Si, si. Eza trop important. So nga nabebisi crédibilité na yo, ozwa mokolo ni papa. Eloko mpe tozobosanaka, internet etikalaka ti ti ti. Libela. Bana na biso bamike bacomprendre nanu te. Bo ntango bakokoba bakomi na age na biso, ta papa na ta mama bino biso babanda kosala. Allez-y comprendre, allez-y comprendre. Eloko ozoboma biso yango wana, tosala makambo ondire toyeba makambo yango te, tosala. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup ya Tukelo Mboto. Tokomi vraiment vraiment na suka. Dernière question na ngai: comment otrouvaki présence ya président de la République na matanga bapato? Très kitoko, très kitoko. Esalaki nga bien. Nga mpe na bomble ah, Nzambe, jour na okufa, président oyo akozala mokolo yango so na 3052. Ah, président wana aya honore nga. Esalaki nga goût. Malgré nakende matanga te, nazalaki convalescent. Mais kokufa mpe ezolemba te, mopanzi na bino. Te, partout partout bato bakokufa. Bolobaka kaka bongo, bolobaka kaka bongo. Partout bato bakufa. Oh, bacoordonné bakufa, babaraman bakufa, basoda bakufa. Bazolandana, tosisolela mosusu te. Biso bato balobaka bongo mpo toza bato toleka na etando eke, toza baétoile. Faut bato bocomprendre kaka ete okufi. Otanga ko bakomi bane bakufufu. Mandita auti kokufa. Paix à son âme, ma maman donc. Madeso ya Pembe auti. Madeso ya Pembe, Madeso ya Pembe. Azalaki na groupe ya bareseau. Madeso ya Pembe, en tout cas olimbisanga, en tout cas idée mpenza eza te, mais baréseau je le connais, nayebi mpe groupe ya baréseau. Mais Madeso ya Pembe vraiment, mais paix à son âme, paix à son âme, vraiment paix à son âme. Emo mpona bandeko na oyo oyebi terrain eza mpena mabe mpona bango, sifu na cité Kalunga, Ansi Zolo. Eza mabe ndeni? Baza babebana. Yebi te. Babongisaki déjà, namoni bandeko basengi bapardon, c'est fini. Babongisaki? Oui. Yo mona pardon wana basengaki vrai pardon? Ezala, ezala vrai pardon te, ezala faux, ezala vrai pardon, ezala faux pardon, il suffit olobi, olobi kaka pardon, esili. Tokende bacontexte mosusu te, papa. Ntango moto alobi kaka neti nabebi so elamba, a elamba pembe ti nasopi yango mafuta, nalobi no pardon, ese pardon nango eswani mafuta na? Mais il suffit nalobi déjà pardon, c'est fini. Oh, bon, bokende yango bacontexte nini, papa? Pardon, c'est fini. Moto okende en place te, tosuki wana. Pardon esili, esili yaya, tokende wapi? Mot gentil na bato bakolanda yo et puis salutation directement. Ouais, mot gentil, chaîne na biso eza DML TV Original. Nazomona yango trop mikolo, ezosala baimpact na baémission. Ah, Nzambe alingi nga, Nzambe aponi nga na DML. Vraiment, bosabonner massivement na DML Production, hein? DML TV Original. DML TV Original. Bafan na nga, bosabonner mingi mingi awa, po awa nde makambo ya bien. Nalulaki émission, nalulaki chaîne oyo na baémission, namoni bandeko balekaki lekaki, naomona etalanga nga mpe lelo nakoti na palais quoi. Bosabonner en tout cas, bandeko. Makambo nalobi, bapropos na tenir, soki nalese bino, en tout cas bolimbisanga. Naza ndeko na bino, naza mwana na bino, naza yaya, leki, papa, mobali, mwasi, donc tata mwasi, donc biloko moko bongo boza ba, donc eza bongo. Naza mwasi te, bolimbisa, bolimbisanga soki nalobaki mabe, nalezaki bino. Et puis nasengi na bino bato oyo boza na souci na biso bacomédien, en vrai dire, bomema biso na badérapage te. Soki bomoni moko asali mabe, bobenga ye. Olie kofinga na commentaire, olie koloba na commentaire babuzoba, benga ye na numero na ye, luka ye na email na ye, solola na ye, ekosala bien. Tozokumisa Banigérien, lelo baleki biso. Or Banigérien baya bolingo, balanda makambo oyo nyonso tosala awa, eza makambo na biso ya kala ti. Banigérien baadapta théâtre de chez nous oyo ya Titengesa na paix à son âme, mais lelo ntango bango bapropulsa biso, tozosuka kaka boye. Donc c'est un peu ça oyo na ngai naloba. Bambote na ngai mbala moko napesi na master na ngai Jonathan Bolingi, Jonathan Bolingi Mpangi bien. Merci Mbokani, nayebi oza na mabele, yaya wai bezwa bambote ebele. Alpha Mabundu, mon PDG, mon boss, one vita toto, one vita toto, vita vie ebongi. Napesi mbote na Jonathan nga na l'externalité positive. Jonathan nga napesi mbote na bana Ciel Bleu mobimba, bana Ciel Bleu na nga, napesi bino mbote, nalingaka bino ya trop. Na otanga bakombo te. Ciel Bleu, napesi mbote na bana Académie des Stars de Modero Totokani. Monseigneur, je vous salue esika ozali. Napesi mbote na baartiste comédien nyonso, peu importe esika oza, na otanga kombo te, bino nyonso boza ebele, napesi bino mbote. Nakopesa numéro na nga. Numéro na nga eza plus 243 99 19 94 643, plus 243 99 19 94 643. Soki oza na mposa na nga, obengi nga, mais kofinga te, ndeko, mais kofinga te, s'il te plaît. Pesanga conseil, esanga bien. Nga nakomi na adage moko: biso bacomédien tokóma etando eke ekóma ya biso koya kofinga bandeko banini. Ngai oyo akofinga ne nga, ngai nakozongisa yo na YouTube te. Na privé. Na privé, ngai nakoya na ngai na PV, tosilani mpe caméra mpe ezala te. Na okaptira nga, azongisa na réseau social. Etali ye, tosila na caméra te boye, ngai na nde tovandi boye, tosilani, esili. Soki okende obeta esolo ndenge bosilanaki na ndenge moko, soki obetaki nga, olobi kaka kuna. Soki mpe babetaki, ozala mpe vérité, olobaki ayaki obetanga epai ya biso. Merci beaucoup. Voilà, ezalaki ya Tukele Mbote, un grand merci na Napesi mbote na mon, pardon, limbisanga, mon réalisateur, mon DT ya groupe nanga Ciel Bleu, Redi Mputu. Eh, nabengaka ye directeur. Voilà, le réalisateur Edim Poutou na peso bambote koto ozali. Et un grand merci. Naza limbisanga pardon. Pardon. Limbisanga pardon. Azwa tala mbala nsima. Te limbisanga pardon. Nalimbisi yo. Napesi mbote na Gogan. Le président héritier Wata Gogan. Le 25 décembre, tokobuka martyr, nazoyebisa bino. Tokobuka martyr, je vous jure. Le 25 décembre, nga tsuke, naza na stade. La team de Wata, toza na héritier Watanabe moto na ntembe Gogan. Merci beaucoup. Je suis sûr que formation comme le 25 décembre héritier Wata na kati ya stade de Martyrs Grand Libulu. Mona matete ya si foyer yo. Kaka na message osala bino musala kitoko. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Tokutana à la prochaine. Merci. Bye. Bosabone mpe na chaîne na biso oyo Demel Demel TV TV original. Original.